Bonsoir, bozili bako ya kolanda sango na biso mokolo mwalelo na pesi bino mbote etika to fungola ngo na ngambo ya batu na ngambo ya bandeko ya senkopo na kwebisa na bino ete mokambi molandi ya conférence épiscopale nationale du Congo senko na bokuse azalaki mokolo mwalelo liboso na bapanzi sango pona kotalisa bosenga bwa bango kolandisa mana maponami makosale mana mubumo ye tope le 20 décembre to landa yango na Pauline Boyo. Na mwa mikolo mitika lipo ete mapono masale manakati ekolo Congo Démocratique boye bate. Mokambi molandi ya Conférence Nationale Épiscopale du Congo, senko na bokuse, azalaki mokolo moya mercredi 22 novembre 2023 liboso ya bapandi sango. Pona kotalisa bosenga bwa bango liboso ya bana mboka banso bapona milokola bakandida na biteni biso pamba te. Na nzela ya kampanya elektorale nde bana mboka tope ba elektor, baluka kakoyeba soki bato baye baponaka bango lokola balobeli na ngambo ya parlement, soki bayanol na bosenga. Senga bwa bango tote. Pona yango boye bate, liboso ya bapandi sango, secrétaire général ya Senko, asengi na bana mboka, koboya na motema moko, bakandida baye bazwi basipleyanse okati ya mabota mabango, koboya bana mboka baye bakopostile na banivo nyoso, koboya likambo ya kopona bikolo tope koinisa bandeko basusu, koboya koteka kibomoto likolo ya mbongo. Epa esusu bosimba te, mokambi molandi ya Senko atalisi te, na tango ya maponomi, moto nyoso asengeli kozala na makoki ya kopona moto oyo motema etindi ye kasi koponisa bango bakandida na makasi te. Kozala na babilo de vote kino bakobimisa ba resultat ya bato banso bayanolaki na maponomi. Nzoka ndepo na bakambi ya Commission Electorale Nationale Independante seni na bokuse, mokambi molandi ya Senko asengi te, makambo manso mazala pole. Tope transparence e ingela na tango ya maponomi pe makambo ndenge na ndenge pwete maponomi mema kosale mamobumo ye maleka na ndenge ya kimya lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasa mwosu subo senge koeba ete mama Avri Enex azalaki na masolo na batata bakonzi ekolo Congo Démocratique pe ekolo Rwanda kasi pona koeba tina masolo na bango tolanda yango na bilili pie. Directrice à renseignement national DNI et aux États-Unis, Maman Avril Enex, a signé dans Koumou Félix Antoine Tshisekedi et Paul Kagame te. Parce que sa crise eye, ezali ko yingela na bikolo ba balé. Bosenga boye, bozalaki eleko, azalaki na masolo mokolo mwa mosala moko na ba koumou ba balé. O masolo mwa bango, Maman Avril Enex a solo la kitango molayi penza na koumou yekolo Congo Démocratique wape balobela ki mingi penza crise oyezali omonemo ekolo Congo Démocratique pe lolenge nini bakoki koluka eyano na litina likambo lyango kolongwa na ye na engumba Kinshasa. Mama Avri Enex azwa makina engumba Kigali wa pepa ya kendaki pe kosolola lisolo moko oyo asololaki na kumu ekolo Congo Démocratique asololaki yango pe na kumu ya ekolo Rwanda. Olibaku yango Mama Avri Enex asengaki na batata bakonzi ba balé te bato sabibe bano oyo ezalaka konki na bikolo ya pembeni na tina ya cadre ya processus we ezalaka na engumba Luanda pe na Nairobi. Na ngambo mosusu mbula matari ya ekolo Amerika elobi ete miso na bango ekozala likolo ya bikolo babale pe balakete bakoyeba na kosoutenir baengagement diplomatie pe koluka tango nyonso koyeba nini oyo bikolo ba balé bazali kosala. Pe asukisaki na koloba ete sengeli kimia ya solo ekuka kokota omonyele mo ekolo Congo Démocratique pe prospérité ezala na bana ekolo Congo Démocratique pe ekolo Rwanda pe abetaki sete mingi na makambo mabe maye mazali kosale makuna azali kosenga na batata bakonti ba balé batia maina se baluka lolenge nini bakoki koluka kimia pote bikolo ba balé efanda na kimia lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bana yengumba mokonji Kinshasa babeti lokole na ba discours oyo bazali koyoka epa ya ba candidat président de la République tolanda yango na Serafin Yokai. Uta mokolo lomingo eleki bakambi ya Commission électorale nationale indépendante CENI basila ki kopesa nzela natina ete campagne électorale kwa kobanda na kati ekolo Congo Démocratique mobimba wapi kobanda baye bate kombo ya kowela ibunga kokamba ekolo Congo Démocratique
koleka na ba députés nationaux pe provinciaux bazali ko solola na ba imboka na tina ko senga mandat ete batinda bango na parole du peuple tona esika yepe achaki kombo na boye elobeli ya lokola Congo ekita mukoma lelo na balabale nguma mukonzi Kinshasa pona kotuna ba imboka na disikulu oyo ba candidat ba bazali ko wela ebonga ko kamba ekolo Congo démocratique soki bazali ko yoka yango boni boni yo kandeka mabeta ki lokole pona koloba poye na tomoni ba candidat bango nyoso tout batie to voter bango alors que mutu na mutu oyo azoya azo sala eloko te pona biso ba congolais to yebi ke tozo ke na vote ni le 28 to pona mais eloko biso to lingi ba congolais ba lingi premièrement na ya liboso nano ki mena neza nano premièrement na kacha mboka parce que Congo na biso tozaka na kimia te pandaki tozolo baboye kitumba musa na est batu bazokufa eloko ya liboso to lingi Congo ezala na kimia na ba 26 province kimia ekota nanu et puis ya mibale ifo bakonzi ya mboka oya koleka ayeba kotala likambo ebengami social ya peuple c'est ça parce que pandaki bango bazobunda peuple zomona pasi bazokumbale bazobunda matiti zomona pasi Tolingi bate la biso likambo ta li social et la peuple. Na message on va. Nalanda ki parmi ba candidat présidentiel moko na moko le basambo bate ba campagne na bango. Ouais. Na sepele ngi loko président Félix Sassenga biso. Alors bagi na bo moko to sunga mboka na biso. Na bokasi to kosala makamne na Congo. Et faire semer za bongo. Biso peuple. Je la raca changement biso ezala bien to lingi mingi eloko mo sansi la biso bandi wana este bazonyo kwama tozana information vraie té na bitumba este kuna oto zela ki to yeba ke na este ki me koti na este tozo mene na este tozo longa mais na osenga na président Félix to na Fayulu to na Moïse bien bazosanga sa biloko moko eloko bango ba olinga moninga sala président pouvoir est-ce que bango vraiment recèle le coin le collé à Congo d'Akisa Yambongwana Totika enguma mokonzi Kinshasa tokende ne tuka ya Nord Kivu pona koyebisa bino ete bana mboka bayebatia kikombo pona koleka omaponami mazali koya na Nord Kivu uta territoire ya Lubero balobi ete bazali na kokoso makasi koyisala masanjoli na bango pamba te na ngambo e na bazali nzambi badongolo miso bazali ebele tolanda bulayo basango na njela ya Leticia Basingo. Oui, tout cas, en Nord Kivu, banamboka baeba tchaki, nkombo ya bango po ya koleka umaponomi, bazali komitungi sana tina, ya bozali sami, ya masanga ebele, ya badongolo miso ongambo ena, ya lurebo. Bango, bozali sami, ya badongolo miso baye, ezali ko zangi sabo, kengela mimpe yango, e komi ko sala ete, baimboka ya lurebo, batambola po ya ko sala maponomi mabango te. Mpona bana mboka mei elobiloleki eleko babandaki koluka kotambola obamboka misusu bakutanaki na badongolo miso mubana musenda na kamandi na boye esengelaki na bango kofuta mwa misolo mpete baleka bongo kotambola na ntina ete basisa mosala ya bango boye babandaki mpenza ntalatina babwaki mbela epa ya bakambi bekolo Congo démocratique koya mpenza na lisungi na ete mapono mimaye makwa bongo ko selema ontei ekolo Congo démocratique mobimba pamba te kopono ezali penza makoki ya bana mboka baso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokobala somo la bisamo ko lomwa lelo pona ko efisa labino ete mokambi wa bapulusu ya enguma mokonji Kinshasa mwana mboka Blaise Kilimbalimba apekisi ete ba bureau de batambola lisusu o enguma mokonji Kinshasa na yango apesi numero mibale pona bana mboka bakoki kobenga soko bamoni ba bureau de bazali kotungisa bana mboka tokobina ole tisi abasiko Mukambi ya bapulusu baingumba asengi na bana baso baingumba mokonzi Kinshasa koloba na lombango soko bamoni bandeko ba birode na nzela mikolomiye mpona kotungisa bana mboka na boye mwana mboka Blaise Kilimbalimba
Mokambi waba polusu ba engumba apekisi mpenza ete birode asala lisumo sala ontei ya engumba mokondi Kinshasa. Na boye apesa ki ba numero ibale biye ba na mboka ba kokiko benga soko ba moni birode kotungisa bango. Numero yango ezali 09 39 880 33. Pe mosusu ezali bongo 090 00 0 39 81. Bosimba ete ba biro de yango ba zami mingi penza obisika ndakisa rond-point Victoire ngaba Upen, Wileri, pe pompage. Tika ete sango eye ekomela mwana nyoso yenguma mokondi Kinshasa. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbonga mbongwa. Nasango mosusu boye bate bapandisanga journal télévisé lokole ya Congo ba meki komanyola na tina ya mbula eye ezali kotungisa mikolo, mbula eye ezali konoka mikolo oyo ezali kotungisa bana mboka tolanda yango na Dedi Mushinga. Mbula eye ezali kobeta mikolo miye ezali kozanisa boko bana mboka ezala na molongo lolenge ya kokende misala pe bongo na bongo. Kasi talaka tene kolo Congo Démocratique mingi penza na nguma mokonzi Kinshasa, mbula ezali kolanda na mikolo miye bana nguma mokonzi Kinshasa bazali na kokoso pona kokende misala pe bisika bisusu na tina kota lolenge mai ezali kotonda bisika biike. Kambo ya bana mboka baye bazali ba kandida baye bazali baye bazali kosala milumi ya ponanga epi ponanga eto pe campagne électorale ya pasi ezali ete yolenge mbula ezali kobeta tango nyonso ekopesa bango kokoso na milulumi ye bazali kolenge na ntina kosolola to pe bokutani na babazi na bango mpo ya kotalisa makansi maye bazali na yango mpona ekolo Congo Démocratique kokamba pe kozala balobeli na Assemblée Nationale pe Provinciale. Bisika biyike soki mbula enoki ekosimba tete bato bakoka kobima. Ya solo tolike ete laka eye mbula material ya kakiba na mboka mingi penza ya nzela ministre ya ZUTPR te akosenga penza bisalelo ya kopeto la boko ba maine kolo Congo Démocratique mingi penza ni ngumba mokonzi Kinshasa na tina kosuki salika mba kotonda mai ya mbula na bisika bibie bibale bizwami mingi penza na makelele na kalamu pe bongo na bongo bako sala na lombango na tina kosili sa penza likamuli na lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango ya sengo bosenge koyeba ete lelo zali mokolo ya mbotama ya mwana mboka Silam Lutumba Tolanda.